Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Bolingo ya baby la donja na grâce luzolo balobi après zemi ya luna mienzi grâce luzolo na baby la donja bazongani bolingo zaka kato ezandenge nini salut salut cher boutchou salut cher abonné salut cher connaissance salut surtout les amis de étoile lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, les lona meme libino penza ba parents ya grâce bi. Soki to lobi ba parents grâce bi to moni grâce luzolo to moni baby la dunja bango mokonde batiaki kombo wana pona mwana na bango ya liboso bande konanga yango biso pe to zwika kombo wana to mami bango donc ba parents penza ya grâce bi luzolo nini ezole ka bande konanga Bolingo ezongi bazongani donc ebele ya batu mituna eza nango kili kili mituna eza nango ebele ebele ya batu tolingi toye basoki bazongani to soki ozala ndenge nini kandenge ezalaka avant to kota na moi partage na biso ya lelo moi analyse to information ya lelo no lingana nuna sensibiliser batu onyon soto. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso chaîne moko kitoko chaîne ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne ya bana nzambe, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lobaka na biso chaque jour et chaque minute stokos makasi. Bande konanga bozwana nou bakiti bo vanda izalaka bien avant to beta masolo boza ya ko vanda parce que na boy nanga ke non. Yango na bando landa émission Étoiline Inès TV, yango na kweyaki, yango na bando landa, yango ekenda ki ezonga ki vanda na yo na système moko ya bien. Kote pe mosusu tia mwa eloko ya komila. Batia kakaka bamila, kaka balia kakaka, on ne sait jamais la famille. Tia mwa eloko ya komila, tia mwa biloko ya kolia. Vanda peza na position ya bien kote mosusu ozoliaka kote mosusu ozomelaka kote mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour na kombo surtout ya Étoiline Inès TV na système ya moko moko kaka otolobelaka na biso chaque jour ezala nango kaka tokoso makasi. Bande konanga wana na bengi nanu balova show. Ba onyon so balela grâce luzolo. Ba onyon so balela baby la donja. Soki boza awa, boko makaka. Oye, yangonde tolinga. Ba nungu nungu ya luna mienzu kozwa zemi bandeko esali makambo na réseaux sociaux pas possible. Deja ebele ya batu toyebi, ebele ya batu, batu mbokati, ebele ya batu basilikati ke non. Mutozo tia division entre baby la donja na grâce luzolo izala kinde luna mienzi. Parce que akomaki na batamoko akangamaki na grâce luzolo pas possible. E komi ata soki babimi kandenge batu nyonso babimaka bake soki wapi na batu mususu. Me luna mienzi auzwaka video ya ye na grâce luzolo. E pi akovanda nango kimia ifo kaka aya koposte yango sur les réseaux sociaux. Oye sala ki pasi surtout na ba lova chou ebele ba o balinga ki couple luzolo e sala ki bango pasi moko pa possible. Ba sepela ki na bango te. E pi kwa komona mwa distance e aki kokota entre grâce luzolo na baby la donja. Surtout tango makambo wana ya love story e sila ki. Bande konanga ebele surtout ebele ya ba mama na États-Unis en tout cas ba sepela ki te. Balinga ki te. Luna a koma ki penza
très close na grâce luzolo akomi koko donc kotia moi baby la donja musika kosolo la ya grâce luzolo na baby la donja ndenge bazalaki ezalaki lisusute pourquoi parce que nina akotaki nina akotisaki penza ya makasi na vie ya grâce luzolo amikotisaki ebele na vie ya grâce luzolo babiso atosala ba émission je me rappelle même na yango En tout cas, Aza la tranquillité de l'esprit. Aza pesa la matière, ya bon maman, ya moi si pesa ya libala. Baby la donja, Aza moi si tete, Aza la agitation, mon pot, vous voyez, matadi et zonga qui te, dans des natures, koko la ya baby la donja. En tout cas, vous monique, Aza moi si mon pot, Aza foncé. Bande konanga na zo le bananga te, na denga ma bete, ton osu na moukoute, mais. Zana batuko balubaka adage mokoke mwana oyo akoni na ba parents na yakoni na papa na mama na mwana oyo kutuka koni na ipa ya bakoko na ye na mwana oyo akoni peut-être na parents moko neti mama to neti papa kaka ba education ezalaka ebele ya batu wa bongo ebele ya batu penza balubaka bongo na ba situation oyo na boyi nanga ko pointer misapite ke tala oyo te mais ko tala baby la donja éducation ya baby la donja et o prouver makambo ebele baby la donja akoli na famille et pa ya papa na mama na ye donc ko tala ye ko tala éducation ya baby la donja ko tala façon mwana oyo akozonaka mwasi oyo akozonaka kobenga ye ka mwana tala ka baby ezalaka bongo ebele hein donc obenga ye la plupart y a pas fan na yes mama États-Unis wana na moni mama Germaine na moni mama Christine na moni mama Vicky ba mama États-Unis ba o ba zina baby la donja ba benga kaye ka mwana ya ko tsu nyo so benga ka mwana ne eza jeune fille donc aza bibi eh baby la donja oza na bibi ti aza mo si moko éducation na ye ka tsu ba ki aza mo si moko en tout cas ko tala ye respectaka mingi makasi et puis elle est aussi timide de nature bien que aninga ba ni ba blague ebele mais de nature azamo shimoko aza timide ayebi nini azoluka na vie ayebi penza nini azoluka na vie ko tala comparativement ya bandeko na biso misusu ya ba comédienne au mona bazaka likolo likolo hein neti batu moko ba oluka soki nini don bazaba na bango posete. Mais ce n'est pas le cas avec Baby la Donja. Au Mona, elle est différente vraiment na ba comédienne mosusu. Elle est vraiment différente na basi mosusu. Ata ba o tout monde na ba quartier na ba balité. Mais au Mona ka mono yo, aza na posé, elle est tranquille. Et puis eloko mosusu eza que abanga ka nzambe mingi makasi. So ki totali pe grâce luzolo. Grâce luzolo pe aza mobali moko aza na ba principe de vie. C'est vrai, à part ma kambo luna mienzi ko kangama ka mingi na grâce luzolo to ko ya ko prouver awa te ke luna mienza bandobi ma na grâce luzolo te. Wana kutu ezala kata problème na biso te,
na koiki jamais koya awa ko prouver ango te bandeko nanga ngana oya ka osala analyse a part kandenge to bando mona ke luna mienza kangamaki na grâce luzolo to mona lisusu te ke grâce luzolo yango wana na basi yango bomoni ba video ya grâce luzolo e bimi yango e kenda ki ezonga ki to grâce luzolo akoti peut-être na ba émission pona ko finga kabatu pona ko répondre kabatu mabete. Donc façon pe ya grâce luzolo azamo bali moko soki ba balani lelo na baby la donja atoure ozala libala mo kitoko na lobaka ngo chaque jour. Donc ba comportement na bango ezo kende ensemble baza batu moko en tout cas ezalaka d'ailleurs prière nanga kandenge ezalaka prière abandeko na biso mosusu ebele ya batu babenga mingi balobi ay biso prière na biso ezalaka grâce luzolo na baby la donja ba balana. Yango ebele ya batu balingi siko bayeba comme luna mienzi makambo azemi c'est que grâce luzolo na baby la donja bakozonga na somo. Bande konanga na sala ki emission moko wa tangu grâce luzolo azaki na matanga. Na matanga wana tomona ki mutu oya kenda ki penza ala kisa ki penza ke non c'est moi. C'était baby la donja. Baby la donja akenda ki alata ki pe kitoko alata ki krob na ye ya kitoko robe moko ya maputa moni tout ça e bandola ki sa deja e belé hein e pa ya babokilo balata bilata la tate ata soki oza star e pa ya babokilo surtout soki oyebike na babokilo oyo e belé ya batu bakozala je dois m'habiller décemment baby la donja alata ki penza kitoko wapi alata ki bien. Il a qui ça qui pense que non moi c'est libala yango ya yeyo to yebike na mabolingo nyonso ba mbutu mbutu ezanga kanango te c'est tout à fait normal yango na senga kana ba fan ba o penza ba lilaka so yo monique ah na linga nanga grâce luzolo na linga grâce luzolo na baby la donja ba balana tia yango na ba prière na système moko ya bien o sambe la penza pona bango ke nzambe Gana lela couple luzolo. Soki ka couple yo ebalani. Esengo ona ozala nango. Osambela. Parce que toyebite. Toyebite nzambe nde azalaka na liloba suka. Ne? Komona de présence kaka ya baby la donja na matanga ya grâce luzolo. Elakisaki ebele. Elateli na ye penza ya oloba kenon. Nzoki ndi pa ya babokilo. Façon pe azala ki kule kuna très posé bande konanga il était tellement et encore posé azaki na ye donc respect au ba pe saka babokilo parce que ce qui peut être to lo banane izaki babokilo te baby la donja za mutu moko linga ba blague hein jour wana alinga ki akoti sa penza ba blague pas possible mais akenda ki kuna calme moko bah on l'obissait encore façon à ses cas qui toko à ses cas n'est qui toko ce mot c'est cas n'est qui toko photo le bango baby la donja ses cas qui toko façon à nos ses cas wana eh voilà qui ses cas eh muto yo penza azo bati la babokilo na système moko ya bien makasi eh on te pense par courage car na luna miensi kandenge zalaka zemi eyaka. Dans les réalités à vie, quand on est dans le baka, chaque jour, mutuna mutu azana ndenge na ye ya ko vivre. Ndenge to ya na se ya moi ya de ces personnes o ba ko bala. Il y a peu de ces personnes o ba ko bala kana bango te. Donc ils appellent na batu mususu ba obota bana na bango avant mariage et puis na nzela ka ko bota na mobali abali ye na batu mususu avant ba bota il faut na no ba bala. Wana penza ezalaka loi de nature donc moyen to changer kango pe ezalaka te nzambe kaka nde ezalaka na liloba suka surtout na mwa makambo nyonso courage toujours courage place nyonso olanda biso luna mienzi to linga kayo mingi to lela yo pe fort pas possible ezaka makambo batu bakofinga ti bakolimba na bango les autres sociaux ezalaka bongo soki makambo eza ba jour wana ezalaka yo na yo et après un moment o mona ki makambo wana ekosila ovanda na yo na kitoko nyonso moi toli kandenge to pesaka na biso lelo dimanche ba mama lelo dimanche ba papa toyebike tokendaki ba église après ba église toliaki
to sali nyonso o ifale to sala na journée kandenge zalaka to bosana te lobi lundi bana bazoki ndaka ba classe lobi lundi ifo to zongelaka misala yango na singa ka surtout na ba parents kandenge boza ko vanda mama papa bokuti ko vanda bokomi ko checker ba uniforme bana na bino bokomi ko checker ba uniforme ya papa o ya kindela ka musala soki monike mobal na yo alataka na ye uniforme te bilamba na ye rassure toi ke bilamba nyonso eza bien eza chiffonné te eza nango très bien repassé et ko sala kitoko parce que tant mibali bakindaka to bana bakindaka libanda batalaka mingi eza mama batalaka mingi eza ba parents yango mama vanda penza checker ba uniforme bana na yo soki eza na ba bouton te c'est le moment ya kotia ba bouton soki pasuka ki quelque part bongisa yango avant que na tongo tongo mwana za pressé ki ne musala yo siko komi kolinga kotia ba bouton et kozala bien ata mukete donc ezala ka bongo chaîne na biso eza chaîne moko to pesa ka ba analyse to sala ka ba banini to pesa ka ba information to pesa pe ba toli na système moko ya bien yango bande konanga soki o sepeli na chaîne na biso en tout cas ko bosana te ko partager na batu mosusu partager na famille na yo partager na ba camarades partager ata na 2 ou 3 personnes et ko sunga chaîne na biso et ke de surtout liboso wana ndeza la prière na biso na pesi bambote na ye moko madame Kiyong ye alela baby la donja na grâce luzolo na pesi bambote na ye moko madame Christine Longongo ye alela baby la donja na grâce luzolo na pesi bambote na nga na ye moko Linda Bukulu bukulu ya balinda ya lela couple luzolo na pesi bambote na mama Vicky Mbonzo na pesi bambote na nga na mama Germaine na pesi bambote na nga na mama Monique place nyonso bolandaka Etoile Ines TV na linga kabino mingi makasi bye bye la famille et à la prochaine.